buzoba. Bazokosa bino oyo azali motu ya Bakongo. Bandeko na biso ya Kongo Central babi toyebi mwana mwasi wana awa. Bayebi ete un premier ministre, un premier ministre bapublie yo banome au premier ministre epai ya Tshilombo. Au premier ministre ye akei kosenga mama Marthe merci. Nazoloba na bino, premier ministre oyo banome alongwe epai na ake koluka mama Marthe asenga ye merci. Alongwe epai ya mama Marthe aketi epai Augustin Kabuya, secrétaire général des partis politiques. En qualité de premier ministre, akoki jamais kokende vers bato wana. Bato wana esengeli baya vers ye. Tala ndenge UDPS mpo na bango ndenge banome premier, bamona banome lokola secrétaire national ya jeunesse ya UDPS. Mpo na bango théâtre na théâtre. Na bandeli pour comprendre maloba oyo Paul Kagame awuti koloba lobi, tomoni Corneille Nangaa amobilize bamilitaire, bajeune congolais ebele. Alobi objectif na ngai ezali Kinshasa, akita na Kinshasa. Omona yango théâtre te. Corneille Nangaa azali bien déterminé. Komona yango théâtre te, kozwa yango mpe léger te, tozwa yango sérieux. Fiche numéro Esengeli to défendre mboka, esengeli peuple to te. Paul Kagame, Paul Kagame bana ofinga Paul Kagame alobi clairement, alobi avant nga nakutana na Félix Tshisekedi, esengeli andima baprincipe oyo na tie, bapréalable oyo na tie: 1, aretirer kosoutenir ba AFDL. Kongo, botika kosoutenir ba AFDL, bazali kosala massacre na Rwanda. Abi Tshisekedi esengeli andima baprincipe oyo tosololaka na ye na Nairobi et puis na loi na Luanda. Sikoyo na théâtre wana, UDPS kaka UDPS, bitumba na bango na PPRD, alie mbwa ameli makila, abengisi matinée politique na 10 mairie. Augustin Kabuya atelemi liboso ya bato, azoloba nini? Oyo makambo oyo ya tuerie, ya massacre, ya rébellion, ezali Paul Kagame te, ezali Joseph Ka. Donc Augustin Kabuya na UDPS balakisi yo peuple ke peuple kotungisa susu Kagame te, ezali nde Joseph Kabila. Botika Kagame kimia, Kabila nde moto azocréer bitu wana. Augustin Kabuya, secrétaire général ya UDPS, soi disant atrahir to atrahir te? Atrahir, parce que président na ye Tshilombo azoloba ke Rwanda moto azomenacer biso, mais secrétaire général ya UDPS alobi te, Tshilombo tika biloko wana, ezali Rwanda te, ezali Kabila. Bango mibale contradiction. Félix Tshilombo na Augustin Kabuya contradiction, théâtre na théâtre. Papa, mama, mboka ezokende, il faut totelema, il faut tosensibiliser, il faut tomobiliser, il faut tolakisa bango ke na Kongo mobimba, Fayulu ou rien. Oyoki Kabuya alobi nini na meeting ntango bake kokutana na premier ministre na 10 mm? Alobi nayebisaki bino tokozwa premier ministre, tokozwa primature, tozwi yango, kasi mise en garde na motu nyonso oyo akotelemela premier ministre au chef de l'État nommé. Soki otelemele, tokokanga yo, tokotia na prison. Donc yo peuple, soki otelemeli premier ministre wana, Kabuya. ya plan. Na kati ya ministère ya plan, il y a eu un projet ya 145 territoires. Projet ya 145 territoires, ye nde moto azalaki ministre ya, ya plan. Asalaki nini na ministère ya plan? Est-ce que yo Congolais oyebaki ministre ya plan na mboka oyo? Moto abomi ayibi mbongo. Après boye bolongole botie premier ministre likambo ya Felix. Batie premier ministre. Et puis batie na violation ya constitution. Mobeko elobi okoki kotia premier ministre te monoko ya mboka moko na président de la république. Sino boye moko sambwe Mulu akamati mwasi wana Judith Tuluka soi-disant Mulu batie bino ye premier ministre. Idps aleki o o eh, mama Judith azali mokongo loku azali mokongo bakongo balobi toyebi ye kotoyo nzokande mobali na ye nde aza moto ya Kongo central. Ye azali kasa nkombo ya tuluka ya bakongo yango wana. Soki nabali mwasi na Kongo central, bakobanda kobenga ye madame ye merci fou de fayul. Bozokanga malamu. Soki azwi nkombo mwana mobali ya bato ya mokongo amibambi oyo naza mokongo babitoye oza mokongo mais ozobeta tshiluba makasi boye oza loku oza loku lokuta na kadiosha ezali kokontinue na kati ya idps bazali kokamba mboka na loyenge lelo eyindeli bango bafonctionnaire bazo réclame salaire bamilitaire bazo réclame salaire bana classe éducation ekufi santé parlons même pas soki bolobi ke kabila moto azosoutenir bitumba ya est bongo nani ayeli biso babobo Chilombo kabila azosoutenir est bitumba bongo mobondo euti wa Chilombo yango nalobaki na bino mobondo ya liboso na kongo ezali fe nonos de la république akamati mboka akomisi yango lokola zandu bokasa ndeko eza mpasi bateka congo félix azali facilitateur ya balkanisation félix azali joueur spire oyo batindi akabola congo mais c'est félix antoine tshisekedi tshilombo Felix aye na pouvoir te mpo asalela yo bolamu. Nani ayebisi yo? Lelo banda Felix akoti na pouvoir asali 5 ans avec plus de 230 quelques promesses mais réalisation a réalisé kaka projet moko ya koloba gratuité esili chile chelo o 145 territoire mbongo ekenda na ye Tshilombo na ministre na ye ya plan bayiba mbongo mboka eza na bitumba konome mwana mwasi premier ministre eza mabe te eza malamu mais esengeli tonome na respect ya mobeko ya mbo uko comprendre bandeko na nga eloko tozo conteste nomination na ye parce que moto oyo ye anome Felix oyo ye ake konome premier ministre ye moko nanu Felix Tshilombo aleki na nzela ya moyibi ele azali légitime te mpe ya peuple na premier ministre na ye moto anome bango mibale bazali illégitime peuple ayebi bango te bakosaki abemba soka ye akobengana Kagame, akokanga Kagame. Bemba ayaki to ayaki te? Mandat na ye esili to esili te? Est-ce que akangi Kagame? Au contraire, Bemba ye babotoli lisusu ba localité na nko, babotoli ba territoire na nko. Tolala tolobaka Kamerhe moyibi, moyibi ye Tshilombo azweli biso moyibi na prison aye na ye ah, bakongolo lelo nasukisa bango mayele ma ministre économie kamere eleka mpe na télévision bakongole oye oye napesi bino 30 jours 1 dollar ezozonga na 2000 francs dollar nazokitisa ya mondele mpe atali kamere alobi oza bolole. Zela namatisa ya bamatisi yango. Lelo dollar ekomi na combien? 28, esika mosusu 29. Wana nyonso wana bazotala te. Il a pas sa FIFA, FIFA. Fatshi Mopatandolo Beton, Fatshi Limbo. Mpona bango peuple d'abord ekomi des postes d'abord, les ventres d'abord. Partage ya baposte ya bakati ya UDPS. Imposition na kati ya mboka. Makambo Kabuya auti koloba ya mabe contre Kabila. Il faut tozonga moke. Nani anomaki Félix premier président de la République? Kabila nommé yo, apesi yo nyonso, apesi yo tout. Obeti te eza na Kabila. Oyebi Kabila, Kabila, Kabila me bloque. Kabila azo bloqué. Kabila bato abitikala sala gouvernement na yo. Obotoli na Kabila majorité, oyibi Kabila majorité. Ba député na yo détourné bango. Okomisi bango ya yo. Ah wana Kabila azo bloqué te. Soki kaka Félix a échoué, a comprendre que échec na nge ye, ah Kabila azo soutenir guerre na Est. Kabila azo soutenir guerre na Est. Oh. Tango yo okendaki kozwa ba M23 na Rwanda, oyo na bango na Kisasa basali 14 mois. Wana Kabila bandaki kobloke te. Ntango M23 atomboki azongi zamba, ekomi Kabila me bloke. Ntango okendaki kozwa Paul Kagame na Rwanda, oyeli biso yawa ti na stade de Martyrs, oyembisi bakinois nzembo. Yo nani oboya Kagame? Na yo mpe peuple otrayaki mboka. Otekaki mboka na maboko ya ba usurpateur, maboko ya bamanteur. Lipa ezalaki boni, lelo ekomi boni? Likongolo ezalaki combien, lelo ekomi combien? Mai ezalaki combien, lelo ekomi combien? Vie ya bakongole ekomi critique. Makambo ebebi, mboka ekufi par terre, courant, mai pasi, fonctionnaire azosouffrir, mais mbongo eza ya kopesa bapoliticien oyo bango bazokamba. Bango bazwi pouvoir na moyibi, aleki mpe azoloba nani ayebisi bino nde bozawa suka suka ya mandat ya Félix Tshisekedi yango oyo. Siko suka yango oyo te. Kabuya olingi nini? Mpo na ye nalosita, mpo na Kabuya ameli lotoko, abi mandat chef de l'État ya suka eza te, tozokende santa lokola Mobutu. Tolobi na bango ke lokola bolobi bokokende lokola Mobutu, soki Tshilombo azwi troisième mandat, ngai fou de Fayulu nakolanda mpe Corneille Nanga bote. Est-ce la vérité? Soki kaka meki kozwa troisième mandat mpa nga fou de Fayulu nake naza so na ngai mamoko na poni mpona kolibela mboka, mpona monoko bazoyoka te. Soki azoyoka na monoko te, fimbu fayela ye. Po bato ya UDPS baza lokola baégyptien. UDPS oyo na 2028 ekokoma lokola Zaire, ekomonana lisusu. Po barebe Kabila azotinda bato na Est. Bon, deux cadre ya UDPS, Willy Ngoma aza membre ya nini? Akenda rébellion to rébellion te? Deux cadre ya UDPS bauti kokende korejoindre Corneille Nanga. Kabila mpe bato na ye barejoindre Corneille Nanga. UNC ya Kamerhe, bato na ye bazaki rejoindre Corneille Nanga. Jean-Pierre Bemba, moto na ye mpe akende na rébellion. Ye moko mpe Bemba azalaka rebelle. Omami ye ministre ya défense. Fatshi Mupatondolo, Fatshi Beton, Fatshi bo. Fatshi alobaka soki azwi pouvoir akokomisa bacongolais riche, soki azwi pouvoir akokomisa Congo Allemagne d'Afrique. Tala lelo Kisasa solo ezali te. Basusu mwana mwasi bamamekendo Gentiny Ngobila alobi mwana mwasi oyo nakolinga ye, nakosemisa ye po atika ngai Gentiny Ngobila na poste na nga gouverneur. Lolenge te, lolenge te. Kamerhe mpe kuna diembeli Fatshi, akende kati, abi Tshisekedi yo ti okopesa nga président assemblée nationale accord. Epanzani. Epeli te epeli te. Lia ndambu ya mingi okolia na pokwa. Maboko makasi mpo na biso.